Bika twakubikeno moko twavana ngudi eto kyambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele kokuvwanda Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela kanda nzambi yandi vo ovo ntinu sebaoti kakatusisila nkunako betu mpe tukutufuka bonso bafukila Sodoma tukutufuana na ye Ngomola kansi diambu muludi Tata mwanda velela kayiza yandi kaka ko wayiza ye mbanda mbanda zani bobo bakalanga lukufi lukufi ye yandi batu bokelevo minlwengisi tulombele kwa mama nlwengisi wa tata mwanda velela watutela mana beto bana bakutokuvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko twavana mama nlwengi sikya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele kokuvwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vakikada kya nsuka inthangu itutelemesanga tata nzambi kanda nzambi yandivuma yangi mena yekambi lya bantu bumena ye mfumu inzambi ikambi dikakisodi la muvwadyo beto tubankwa ntsambu ekumakadi tata nzambi tata mwanda velela utwafilusuloko mfumo to Yesu Kristo bonso nsadisi wakulumuka mubeto tuka le 12 septembre 1887 ye ukundanga yeto na telumbu kya unu tata Simoni Kimbangu wena yeto kintwadi kayoyeleko yekakanoke nempenituko tulombele kwa sedeto tata mwanda velela watutela mana beto bana takufana kyambote faki. Bika twakubikeno moko twavana tata Nzambi kya mbote munkumbwa se ye mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutuvuana Sedeto wa Nzambi to tata mwanda velela beto bana bako tukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu yeuntu adia mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Toyebi date ya mokolo ya lelo oyo mama atikaki biso. Tolandi mateyi na biso. Mama Selo moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko. Mikanda na ye ya nsuka toyoki, tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Kolongo ya mama esalaka mpasi kokabwana. Eza mokolo ya kokanisa, eza mpe mokolo ya mabondeli. Mama azalaki molobeli na biso. Lelo soki tozokanisa ye, ba rapport, ba pasi nyonso tozalaka nango, soki olobi na mama, tata koyoka. Ndakisa moko na mama Mwilu. Ndenge toyebelaki mama Mwilu, mokolo ye akufaka, bato balelaki. Makolo na ye ekotaki na escalier ya liboso, ya mibale, azongi. Ntango bayoki ke mama Mwilu alamuki, bato kolela mpe esilaki. Ye alobi, boleli mpo na nini? Ngai na position ya kokota na likolo ekokaki premier pas, deuxième pas, boleli yango nazongi. Bolela lisusu te. Mpo ngai fo nakende epai ya tata na bino, nazali molobeli. Kasi nalobi boye, Kiangani atokela nga mai na kosokola. Soki nasisi elamba oyo kisolokele atindaki etutaki na tiela, yango nde bokolatisa ngai. Après ya kolia, bolela lisusu te. Ndenge tozalaka na ba protocole, bamoni papa Mfuma Mbanza azwi katini. Oh papa pesa tomema ya te, mama alobi mpo na ngai. Elakisi ke lipamboli na ye. Protocole atiki. Bazwi mai awa na nsima, papa ye moko amemi yango. Ba protocole balingi mpe bamema, ye alobi te. Atangi bino te, mama atangaki kaka ngai. A respecte. Te mama Mwilu asokoli, bakokisili ye makambo nyonso. Asengi ye moko alala moke. Ndenge ba mama bazalaka. Moto soki aza kobela, misu kutu akanga te. Akontinue kaka kotala na koloba. Mama Mwilu asengi alala moke. Ba mama wana azalaki pembeni pembeni, te kolala te. Mama Mfuma Mbanza alobi, oh, moto ale apema nano. Lokola ye alobaki bongo, mama Mwilu alali mpe libela. Mpe moto alelaki lisusu te, akendaki na ye. Si amonaki nzela ndenge bapapa bazalaki wana, mama fo azala. Oyo tolobaka temoin ya moto Nzambe, temoin ya Nzambe moto. Soki ba mama baza te, baza à l'aise te. Mama fo bazala. Basali mingi ba mama. Ba voyage nyonso, ezala na avion, ezala na motuka, ezala makolo, bazotambola bango nyonso. Nasike mpe ba mama basalaki mosala ya mingi. Ndenge bazalaki na batata, bazalaki kosala. Lingomba ebimi libanda. Nzoto ya Tata Molimo Santo ekomi na Nkamba. Ba papa bazwi ba pasteur. Ekolo ezalaki na nzala bula. Promotion ya liboso bo bayekolaki basilisaki nde bango bapanzaki mokili mobimba koteya likambo ya Tata Simon Kimbangu. Kobanda na likolo mpe mikili nyonso, ba province baza kotinda ba pasteur wana. Mingi bakufela kuna, mingi bazonga baya kokufela awa mpo na likambo ya Tata Nzambe. Ndenge bakendaki kolamusa bato, likambo etamboli mokili mobimba. Sikoyo bapaya babandi koya na RDC, bapaya babandi koya kotala likambo ya Tata Simon Kimbangu ndenge ezali, bakutana na bapapa. Bapaya oyo nyonso baza kokutana likolo kotala kotala papa Malongo, ezalaki mosala ya mama kolesa bango, kolambela bango makambo nyonso. Ezalaki mpe na batata mosusu, bamama mosusu bazwi bana na bango, papa abokolelanga bana oyo mpo bayeba likambo ya Tata Nzambe. Bana mingi toyebi bango, tokoli na bango, bayaya na biso, baleki na biso. Mais charge nyonso ezalaki kaka ba papa baza komema na mama. Oyo eza kolakisa ete likambo ya Tata Nzambe eye kopesa biso nzela makasi mpo tolonga. Toujours likambo ya bamama na batate, Papa Kimbangu Nzambe apesi ye mosala. Abengisi famille nionso. Alobi famille, Tata Nzambe apesi nga mosala na kosalela awa na mabele oyo ya Nkamba. Ba famille mosusu balobi yo bima biso totikala, yo kende osala mosala na yo epai mosusu. Ma moko azaki wana alobi te biso nde tokobima totikela ye mabele oyo ya Nkamba, biso tokende kovanda na bamboka mosusu. Tembe ezaki makasi. Me mokolo mama wana akufaki, lokola alongaki, Nzambe asepelaki maloba na ye. Tango akufi, amati likolo. Bato nyonso bazomona ke mama wana ye wana azomata. Kambo wana ba papa bazaki koloba na biso yango ezaki mantata mpo na mboka Nkamba. Bakola Nkamba babima batata ya papa Kimbangu, kasi baboyaki. Me mama moko alobi fo kaka Nkamba etikala biso tobima. Alors tembe ya batata, papa Kimbangu azosala na ye awa. Ntango azosala tomonaki ekweyaka le 6 juin oyo tomonaka ba musiciens bayaka kosala ntsinsani mpo na Nkamba. Le 6 juin mundele aye kokanga papa Simon Kimbangu. Lokola ezalaki date na yango te ya kokangama, nde akendaki na Tadi kotika mama Muilu, bango bakendaki Mbanza Nsanda. Tokumisaka fete wana mpo na nini? Mpasi ezalaki na Nkamba, bato ya mboka baleli, bandako ezalaki kaka sete. Baleli, bantaba ekei, bango bameme bakei, basoso, biloko ya ndako pille. Papa Kimbangu alobi bolela te, oyo esalami c'est rien, oyo ekoya ekozala sanzu bomengo. Sanzu ye alobaki yango na monoko ya mboka, sanzu nake kozwela bino ye kotikala na bino. Oyo elakisi ke likambo oyo ya tozwa kolanda kosalela Nzambe alingi na tata na mama na bana tobotaka balonga. Tokangama kaka na mosala ya tata Nzambe, tolonga. Soki tozali kotosa ezali bien, Nzambe akosepela. Soki emonani kaka tata moto alongi, mama alongi te, bana balongi te, ekosala mpasi na motema. Mais soki totali bamama balongaki, biso bato mipesi tozali sire tokolonga. Nakozwa exemple misato balekelaki epai ya Abraham. Abraham asokeli bango makolo. Abraham akutisi bango na ndako, alesi bango. Mama Sara asalaki mosala nyonso, me Abraham aza koyeba te bozali kokende wapi, bozali banani. Wana azalaki moto ya bolingo koyamba. Avant babima na ndako, mama Sara azalaki kobota te. Me bato wana balobi akei oyo asalaki, ah mama okobota mwana. Ye amitali aza mokolo, ba age epusani. Ekozala ndenge nini? Te, molimo akosala kobota mwana. Asekaki. Sikoyo ntango babimi na libanda, bayebisi te Nzambe aza kosilika. Bayebisi Abraham, toki kobebisa Sodome na Gomore. Sika Abraham ayebelaki or moto azalaki na Sodome na Gomore, boyebaki ye. Nani oyo azalaki kuna? Lot. Atangi bato ebele ye Abraham. O soki tomoni bato ebele tokolimisa. Na point ya 4 5 abi tokobimisa bango. Osalaki mosala na bango. Loti azalaki na mwasi na ye. Bakebisi bango, oyo bozobima kotala nsima te. Ntango babimi kokende, baza kokende, mwasi ya Loti atikali nsima, atali mpe nsima, atikali wana libanga ya mongwa mpo atosaki mibeko bapesaki te. Tata na bana babiki mibale, ya misato nde tata. Toza koyekola yango, tozoyeba makambo nyonso ndenge elekaki yango. Tozwi exemple, famille nyonso soki elongi, ah, kosepela ekozalaka. Me famille soki elongi te, okanisi mwana atikali, trop tard. Po ntango oza koteya azoyoka na ye te, mama atikali, trop tard. To mpe tata ye moko atikali, esala mpasi na mama na bato nyonso. Yango tolobi tomipesa ndenge bamama bango misato Nzambe asalisi. Ezala wana mama moye na Nkamba, bato bakoya butu butu mabondeli, bauta Braza, bauta Angola, bauta kaka awa na RDC, pai nyonso fo batikala kolia 5 heures du matin, atiki bango koya na makolo, kozonga mpe na makolo, bazalaki kokoka. Elakisi ke mama Mwilu molobeli na biso lelo, mpe mama molobeli na biso elakisi ke kosala bamama tosalaka na bandako. Nzambe soki aza kotala solo kosepela ezalaka. Tomoni Nkolo Yesu babomi ye, akufi, akei na ye, me atikaki maloba na bayekoli na ye, atikaki kopresente mama na ye na ndenge ya kotambola na bato nyonso. Nkolo Yesu akufi. Yerusalemi, soki bozali, boyembela biso nzembo mpo na Nkolo Yesu kuna ezulu. Nzembo wana eza kolakisa ke alongaki, ba ange basepeli. Yo moto soki olongi, ange fo afukama mpo na kokumisa yo. Kuna ezulu eza na kikongo, me bolandaka rythme elakisi ke Nkolo Yesu akotaki ye moko Nzambe. Merci Yelusalemi. Nzembo wana soki nasengi yango de lundi ti na vendredi, biloko nyonso Nzambe asalaki yango na maloba, me na samedi nde mokolo asalaki Adam. Azwi mayele na ye apesi na Adam. Ba ange ntango baye na mabele banyataka mabele te mpo eza ya kosumuka. Ange asalamaki na maloba. Mpo na nini ya konyata mabele te? Nzambe asali ba ange, ange Lucifer amimonaki ete d'après tata Nzambe ezali ye. Ye mpe azalaki na bato na ye, ye mpe azalaki na banetre oyo bazalaki koyokela ye. Oke na tata Nzambe, tata Nzambe alobi likambo oyo olobi ya ngai te, kende na mwana na nga Christ Nkolo Yesu. Ah, Nzambe azalaka na mwana. Baconseiller balobi kende kaka na banetre bazali banetre na motu na bango balobi makanisi na bango soki Nzambe alongi toke epai ya tata Nzambe, soki Lucifer alongi toke epai ya Lucifer, totiki tata Nzambe. Ntango bakomi na Nkolo Yesu, Lucifer apose question wana: bon, touti epai ya tata na yo, d'après tata na yo alobi likambo wana, bokende epai ya mwana nde toye epai na yo. Nga Lucifer namoni boyo, d'après tata Nzambe yo mwana, nsima ya yo mwana ngai ya misato. Nkolo Yesu alobi o oyo bolobi bokende epai ya Molimo Santu. Ah, basiliki bakende susu te, nde kokita kitaki awa na se. Satana alobaka toujours kuna na likolo ezali yo tata Nzambe, me awa na se ngai Lucifer. Kokita kitaki babwakaki ye, abebisi biloko nyonso Nzambe asalaki na mokili, ezala bamai, ezala banzete, ezala matiti, biloko nyonso ye abebisa yango. Tata Nzambe avandi na likolo, bakiti na se, balobi tosala moto Adam, oyo tolobi samedi. Ntango bazobongisa Adam, Satana azalaki na ye aza kotala. Ndenge tolobaka, Nzambe asali moto, Nkolo Yesu ati mai na makila, Tata Molimo Santu ati molimo, Satan azotala. Esili wana nde ndenge atikala na mokili. Nzambe asali lisusu Adam, Eve. Amekaki Abra nani Adam, Satan aza kokoka te, fo abengana ye. Longwa Satana, Satana fo akima mbango mbala ebele, me Satana mpe ayokaka te. Nde akosaki mama Eve, azwi mama Eve, likambo wana ekomi na biso bato, lisumu wana ekomi ya biso nyonso. Donc elakisi ke soki yo moto olongi na mabele okei likolo, ba ange fo bafukama. Bakumisa yo moto olongi, parce que Satana azalaka na biso awa. Sikoyo tozomona quatrième génération, bisengo ya Satana ekomi mingi. Yo moko okotala nzela oyo eza malamu to eza ya mabe. Yango Nzambe asengaka kaka mabondeli ya ntongo, mabondeli ya pokwa. Bapapa balobi basoiree fo ezala, bapeko fo ezala mpo olonga Satana. Bisengo ekomi mingi ya Satana mokili mobimba. Na motambo wana tokolonga ndenge nini? Kaka na mabondeli tokolonga mingi mpe si balonga. Yango Nzambe alobaki ete Satana akokangama mille ans. Sur akangami, ah, ntango wana yo moto okozala nde à l'aise. Biso tolobi lelo tozosenga, eza mokolo mama atikaki biso, ye mpe aza molobeli na biso, baza na batata kuna. Biso totikala biso bana na bakoko, toza na bango kaka biso nyonso tozali awa. Tosala makasi oyo batindi biso ya kotonga Yelusalemi, ya kozala makasi na bolingo, mibeko, misala, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu ye lusia musu tutambudi kwa Nzambi.